Ndenge baza baolanda polisi batumba ye ndenge aza demande voiture akende yango na biro na bango. Soki akomi te, bakangi na nzela. E mama oyo ka batika na moto otala lingala façon. Awa, mes amis de WhatsApp, toza na Huilerie. Donc na sir bozomona bamoto ezokima awa mbangu. Bapolisier bauti koboma mutu na makofi. Ale bana moto mpe na bana quartier batomboki awa suka. Donc bazolanda. Donc soki tokuti corps yango eza place wana, na kozwela bino. Na asi bozomona yango place ezali. Donc eza liboso kuna, bozomona na mopanzi wana. Donc batiki kutu ndenge eza wana, batiki corps na place. Balongola nanu corps place wana mpo akokozala mpe asali hémorragie interne na place. Balokota ye nanu, bakende ne me batiki ye place wana. Ngai na bino tozokende yango kaka. Tolobaka Congo eza toujours na makambo nango. Toyebi te soki bakonzi na biso baréussir to baréussir nango te. Donc esika toza na problème nde yango wana. Donc biloko ya boye na bana moto na bato nyonso. Donc bozomona awa ndenge ezaleli biso. Mosala na biso eza kaka ntango ozotambola, oza kaka kozwa. Bozomona bino nyonso tu yango wana. Nga mpe na bino kaka tozotambola, tozotala. Donc babomi mutu, bozomona na asi, bozomona déjà na mosika nde nazozwela bino. Nga na bino tozokende, tokóma pembeni wana. Normalement il fallaki conscience ya bato esala ndenge la voix alobaka, conscience esala. Tala kuna nde bato bazotala na bango na place balongola ye. Oh Yesu! Bapolisi yango mpe bapekisa bango koboma. Policier, mosala na ye eza kobatela peuple na biloko na ye. Mais Yesu Kristu! Tozokende kaka bongo. Moto moko ezali awa na molunge moko ezali. Pardon mbadi, tolapa Kinshasa. Il faut kotambolaka na bamai ya pio boyo chakachaka, tambolaka boyo tya mai ya pio na elongo. Tozokende moto. Abomi wana, abeti masasi na ye. Akufi na pita yango. Bato bazongi bango, aye bakimi. Mwana moto, mwana moto. Seka na tension. Pete bangondo wana, pete bangondo wana. Bayokaka te date, bayokaka te. Voilà, ozomona badégâts bano ya moto mpe basalaka. Wapi elongi okota na kati? Sika asafe fio nde bafilme, bafilme kuna. Wapi elongi okota na kati? Naza na droit na ngai ya kofilme. Okoti déjà. Filme na elongi nde bafilme yo. Otambuta fiere mutu bangi te. Oza filme nga, bafilme elongi na yo. Te, moto aza na public boye na filme te ko. Nazotala kuna, nazozoome mpe. Ah? Wana oloba no. Tozokende kanga na bino, tongi tokomba pembeni wana, totala makambo nini eza koleka place wana. Naozwa déjà, ezobenda na kuna moseka. C'est fini. Bateti moko famille présidentielle Tshisekedi, omoni bato na yo. E donc bakei ko basigne bango, ah, tozopusana. Moye te, mais esali kaka bien, mes amis de WhatsApp, bamona réalité ya Congo. Donc awa likambo ekweli. Donc bozomona bamilinga ndenge ezobima. Donc naozwa mopanzi oyo. Batumi pneu. Donc pneu eza ya kotumbama mpo babomi moninga na bango ya mioto, bana moto. Ngai awa na bino tozotambola kaka, tokangami nde awa Huileries, Huileries nde tokangami, tokangami. Tozokende kaka. Voilà, tozokende kanga na bino malgré bazobengana bango, mutu mpe alingi koyoka za te. Mioto. Yesu, toyena moma mabe, Nzambe. Balandi bango, bano filme, filme, filme. Ye nazozwa déjà, nasali na nga nini nanga eza molai. Voilà, bozomona babengani bango, me balingi mpe koyoka te. Koyoka na bango eza pasi. Bana moto, problème toza nango na Kongo awa, bana moto. Batindaka bapemba ya batinda. Ah, ah. Nati kosala boye ko. Babeti masasi. Batika kosala. Babalikele mabanga, Nzambe, atia tokende. E Yesu, tokaka mpeza mabe. Okobenga Desi te? Akobenga, bakobenga bango me basi babengi. Tolongwa awa, tolongwa awa oke. Nzambe. Omoni Kongo, makambo ezalaka nango, mes amis de WhatsApp. Tobima so, tobima awa. Longwa, tiko discuter yo nyangundu. Donc a ekomi. Longwa nango, c'est bon. Yeah. C'est bon, c'est bon, tolongwa, filme, tolongwa. Déjà, donc nasi bomoni, gloire à Dieu, biso toleki. Donc masasi ekomi obetama wa suka. Donc masasi ezobetama wa suka mpo babomi camarade na bango. Gloire à Dieu, tolongwe na place yango, toleki. Donc esali bien makasi mingi koleka. Donc Nzambe azwa lokumu, toleki. Ouh. Aimez, aimez, likez et partagez à tous mes amis, mes amis de WhatsApp. Bomoni oyo eza vraiment risque makasi parce que on était coincé, coincé vraiment. Donc ba policier na ba bana moto, donc ezalaki dégâts et grave. Mais gloire à Dieu, totiki yango na rond-point Huileries. Biso oyo sikoyo tozokende, me bana moto mpe babi bakotika bango lelo te. Bango mpe kaka bazolanda bango. Chéri, oyebisi bango nini? Pardon.